Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Mbote bandeko balandi pe matonda kolanda bansango na lokota lingala na nzela magazine Kin Live bukuse ya basango yango yo gouverneur militaire ya Sika ya Ituka ya Nord Kivu azali déterminé ya kozwa bureau na ye ko libérer Goma pe ba zone o ezali na occupation ya mapinga ya Rwanda pe ba M23 atalisi détermination na ye vendredi na Libaku ya prise de fonction to bokoti na ye na Bokonzi envahi na mapinga ya Rwanda. Situation sécuritaire et humanitaire na ville ya Goma ezali dramatique baponami ya Grand Kivu nde batalisi yango na mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi oyambaki bango na cité ya Union africaine. Mitindo epesami po ete ba envahisseur ya Eseko Congo démocratique bakweya pe elonga epesama na peuple na nzela ya message na ye na mapinga. Ministre ya Défense nationale Guy Kabombo atalisi ete bazali na makoki ya koboma machine de guerre ya Rwanda. Famille régnante na village Bingi Bingi ekebisi ministre provincial ya intérieur pe sécurité na Bugubesi ya commune ya Ntsele kolandisama na imposition ya chef o azali na qualité te. Bazui communauté congolaise mobimba a témoin soki mobulu pe makila etangi na eteni wana ya Kinshasa. Thierry Chitenge pe Frank Mbo bakozala ba responsable pamba te na Bingi Bingi. Chef o azali na pouvoir pe légitimité ezali Willy Mukoko Mabiala. Simako contrôle ville ya Kinshasa école RDC Afrique pe mokili toya kaliboso na bino pendant tel samanso tokutana kinango ignorance à la terre moko na moko ay baboko be masolon de tolobi Kin Live magazine proche de Kinois. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Mbote bipai binso bozuli baku ya kolanda bansango na nzela ya Kin Live boyi malamba ndeko balandi édition lelo ekofungwama na bansango oyo. Gouverneur militaire ya Ituka ya Nord Kivu général-major Kakule Somo Evariste asili kokota na Bokonzi vendredi 31 janvier 2025 wapi na message na ye atalisi détermination ya kozwa bureau na ye ko libérer Goma pe ba zone nyonso o ezali occupé na mapinga ya Rwanda na ba M23. Chef de l'État et commandant suprême des forces armées de la police nationale congolaise qui m'a fait un double honneur en m'élevant au grade de général-major et en me confiant les fonctions de gouverneur de province. Une confiance de mission pour bouter l'ennemi dehors et restaurer l'autorité de l'État sur toute l'étendue de la province. J'accepte de relever ce défi. Ensemble avec ma population et avec la détermination des vaillants combattants des FARDC et des patriotes Wazalendo, dont le sang de certains d'entre eux tombés sur le champ d'honneur symbolise le patriotisme vivant et absolu. Comme vous le savez tous, mon bureau se trouve à Goma. Je veux m'y installer le plus tôt possible et j'invite les officiers, les soldats, ainsi que les patriotes Wazalendo de ne pas céder au désespoir, mais de capitaliser leur situation actuelle qui doit désormais servir de base arrière pour reconquérir tous les espaces occupés. Ce faisant, l'heure n'est plus au discours. Et la question à se poser est, est-ce que le dernier mot est-il dit? L'espérance doit-elle disparaître? La réponse est évidemment non. Quoi qu'il arrive, la flamme de la résistance congolaise ne doit pas et ne doit plus jamais s'éteindre et ne s'éteindra jamais. Totikala na Etuka ya Nord Kivu wapi gouverneur militaire ayanganaki na population ya Lubero oyo atalisi détermination na ye ya kolonga etinda epesameli na mokonzi ya mboka ya kolibere ba zone nyonso ezali occupé na monguna. Moyangele Etuka ya Nord Kivu ayanganaki na population ya Butembo jeudi 30 janvier 2025. Ba députés nationaux, ba députés provinciaux, ba kambia ba confession religieuse, ba kambia bitelo ya esu, ba kambia ba entreprise, ba membre ya société civile, pe etuluku ya population ya Butembo, banso bayanolaki na bokutani o ya prise de contact. Général-major Kakule Somo Evariste abandaki ya mbokotonda mokonzi ya mboka pona boponami na ye na mutu ya Nord Kivu kasi ezali elembo ya prestige te
mais responsabilité monene kotala eleko oyo bokambia etuka ya Nord Kivu epesa meliye nazali na bureau awate na beni pete kasi na Goma tosengeli kosala elongo po ete nazwa bureau nanga ko libérer Goma pe biteni nyonso o ezali occupé na mapinga ya Rwanda na zela ba M23 et le gouverneur militaire ya Sika ezali défi monene ya kolonga kotala ete tuke bungisi pene ya moitié ya mabele na ye pe ezali na makoki te talati na population ebwaki mbela na gouvernement central ya kopesa makoki esengeli pona bokambi elamu na gouverneur militaire na tina ete alonga itinda epesameli ye. Comme il était à côté de Butembo, il a préféré s'allier d'abord la population, ce qui est une bonne chose. Nous le souhaitons un bon travail et nous l'encourageons, mais nous savons que c'est aussi difficile. Vous savez, la moitié de la province qu'il doit gérer est occupée par les M23, mais nous croyons avec le soutien de la population et surtout du gouvernement central qui pourra mettre tous les moyens, tous les nécessaires pour qu'il puisse réussir sa mission. Boiba était général-major Kakule Somo Evariste, azalaki commandant ya 31e brigade ya réaction rapide commando, pe commandant second ya front nord contre ba M23 na territoire ya Lubero, Kutu na ligne de front ya sud ya Lubero de azwaki Sango ya bopona minaye lokola gouverneur militaire. Tolobi Tibokoyoka. Envahi na mapinga ya Rwanda, situation sécuritaire et humanitaire na ville ya Goma ezali dramatique. Baponami ya Grand Nord, batalisi yango na mokonzi mboka Félix Tshisekedi Tshilombo. Naboyamba mina bango na mokonzi mboka jeudi na cité ya Union africaine, ba députés nationaux, ba sénateurs, pe ba membres ya gouvernement ressortissants ya Nord pe Sud Kivu. Baibaki na kotelisa na mokonzi ya mboka situation sécuritaire pe humanitaire ya ville ya Goma oyo lelo mapinga ya Rwanda ekoti na maloba na bango batalisi na mokonzi ya mboka ete situation ya ville ya Goma ezali dramatique. Comme vous le savez, les troupes rwandaises occupent la ville de Goma et nous avons fait part au président de la République la situation dramatique que traverse la population. À Goma, il y a eu des tueries, des massacres de populations civiles. Les rues et les routes sont jonchées de cadavres. Le président de la République, à travers les élus du peuple, a présenté la compassion à la population de Goma qui est en train de traverser des moments difficiles. À Goma, il n'y a pas d'eau, il n'y a pas d'électricité. Na Yanonaye, Félix Tshisekedi atalisi ete atungisami na likambo bandeko bazali kobika kasi elongo na MONUSCO pe ba humanitaire bazali kosala manso pona ko assister bango ba parlementaire ya Nord pe Sud Kivu batalisi ete ba manoli na mokonzi ya mboka maimatali bozongi ya mobimba mabele ya mboka pe souveraineté ya RDC. Il nous a rassuré par rapport à toutes les stratégies qui sont mises en place pour chasser l'ennemi. Nous avons parler de l'aspect humanitaire qui est très important parce qu'aujourd'hui, vous avez beaucoup de déplacés dans les deux provinces, mais également des déplacés qui sont en train de partir dans d'autres provinces voisines. Il nous a rassuré que des dispositions sont mises en place pour la gestion de ces cas de déplacés. Nalibaku Oyo, bapesi soutien na mokonzi ya mboka pour la démarche diplomatique, politique, peu militaire azali kosala. Félix Tshisekedi alobi na bango ete mabongisami ya diplomatie ezali kotambola malamu azali na elikia ete communauté internationale akoyoka mongongo ya Congo démocratique pe akozwa ba responsabilité na ye na kosenga na Rwanda alongola mapinga na ye na mabele ekolo alongola mapinga na ye na mabele ekolo Congo démocratique. Tolobi Tibokoyoka. Mobilisation ya mboka pona guerre mbula matadi ebi na ko définir ba axe prioritaire ya ba action ya kosala na ntina ya kopesa maboko na effort de guerre. Kolandisama na ba recommandation ya mokonzi ya mboka na discours na ye ya jeudi, Premier ministre Judith Suminwa Tuluka asangisaki ba membre ya gouvernement na ye pona komanyola ba stratégie pe ba mesure esengeli kozwa na lombangu na ntina ya kopesa maboko na effort de guerre na eleko oyo ya pasi ya invasion ya etuka ya Nord Kivu na batomboki ya M23 RDF. Président de la République a bengaki ba Congolais basa la mobilisation
général. Il y a les bosso pour soutenir Mapinga, Oyo, Bazola qui s'appelle Ndengeni Bazo Bunda pona ekolo. Ensuite, qu'on témoigner solidarité, plutôt que soutien. Il y a gouvernement, il y a la population à Goma, au baza victime, il y a terrorisme dans un moment où tozo solo là. Question mususo to solo li, ezaki question etali mobilisation. Le lengeni ni tokote le misaba congolais nyonso bisika bazali pour ba contribuer na kosilisa bitumba o toza nango na est. Parce qu'il faut koyeba que munduki et l'équipe peuple ezalite. Yango président de la République na maloba na ye alobi apesaki moi ba ligne directrice oyo biso lelo il fallait total ndenge nini nyonso wana ekokoma concret. Ya misato to solo ayi mambo etali réduction et train de vie des institutions. Boyebi ke mokonzi mboka alobi na makambo tozo connaître lelo il faut to sala otobenga na lopoto effort de guerre. Et la kisi ke biso nyonso il faut to contribuer to pesa na ba mapinga na biso makoki pona kosilisa bitumbo toza nango na est. Ba membre du gouvernement oyo neti ministre à finance na budget bango bazo sala musala déjà ya kotala ndenge nini eloko wana ekoki kokoma concret très rapidement. Ensuite na ba ministre sectoriel mususu bazo tala pe ndenge nini ba ko organiser pour que ba entreprise publique to pe ba particulier nyonso ba koka komela pe ya bango contribution pona ko soutenir mapinga na biso pona kosilisa bitumba na est. Ba membre ya gouvernement nyonso batalisi soutien na bango na vision mokonzi mboka Félix Tshisekedi pe ba betisete na o Italie mutuya pona congolais nyonso ya kozala na bomoko na eleko o ya pasi tolobi Tiboko Yoka. Na cadre il y a don de sang pour nos héros mokonzi mbula matadi Judith Suminwa pe première dame Denise Nyakeru Tshisekedi basilaki kopesa makila na bango jeudi 30 janvier 2025 pour na kosunga mapinga pe ba blessé victime ya bitumba contre mapinga ya Rwanda na ba M23. Mabongisami o esalemi na palais du peuple na likanisi ya ministre ya santé Dr Roger Kamba elingi kokongola 5000 poche ya makila pona kozongisa na mapinga ba wazalendo pe ba population civile victime ya ba attaque ya mapinga ya Rwanda pe M23 pona ministre ya santé kopesa makila ezeli kopesa bomoi pe eza acte patriotique na molongo ya ba donateur molongani ya mokonzi mboka Denise Nyakeru Tshisekedi pona mokonzi mbula matadi Judith Suminwa tuluka oyo pe apesaki makila na ye ngonga ekoki ya mobilisation pona ko secourir population o ezali na bosenga. Lelo mboka na biso toza face ya batu oyo balingi mboka na biso te balingi biso bitumba donc biso na Kinshasa eza façon na biso akolakisa ke toza na ba population na biso baza na est yangwana ndenge ministre de la santé asengaki biso nyonso tout ya kopesa makila ngai na yelelo bomonaki pe première dame azalaki ba congolais mususu ba congolaise pe basi ba bandaki likambo yango lelo toza na besoin ya au moins 5000 poches ya makila ekende na est pona kosunga population mais aussi ba FARDC na ba wazalendo na kanisi normalement Croix-Rouge muteko se charger et que ne o memango tikuna pona okabola population o bazana ngo besoin na ba hôpitaux. Donc vraiment na sengi mutunyo surtout o amoni kaza concerné na tumba mboka lelo il faut atelema aya ko sala don wana. Effort ya guerre ezali pe ko sala acte ya solidarité pona kosunga baibandima ko pesa bomo ina bango na ko bundela kamboka contre banguna boyba été ba personnalité ya ndenge na ndenge ba pesaki makila na bango lolenge ya kotalisa ete likambo oyo etali congolais nyonso tolobi Tiboko Yoka. Meeting de pesami po ete ba envahisseur na est ko le Congo démocratique ba kweya pe elonga epesama na peuple congolais. Message ya ministre ya défense nationale Gika Bombo na mapinga o atalisi ete bazali na makoki ya ko détruire topé comme ma machine de guerre il y a Rwanda. Il n'y aura pas d'autre retrait. J'ai ordonné donc que tous les plans et instructions concernant un prétendu dialogue avec les terroristes du M23, supplétifs de l'armée rwandaise, soient complètement brûlés, et ce, immédiatement. Nous allons rester ici au Congo et nous battre.
Si nous ne pouvons pas rester vivants ici, alors restons ici morts. Vous êtes sur le point de vous embarquer dans la grande croisade, vers laquelle nous avons lutté pendant de nombreuses années. Les yeux du monde entier sont braqués sur vous. Les espoirs et les prières des personnes éprises de liberté partout dans le monde entier sont braqués sur vous, en compagnie de nos courageux alliés et frères d'armes sur d'autres fronts. Vous parviendrez à la destruction de la machine de guerre rwandaise, à l'élimination de la tyrannie rwandaise sur le peuple opprimé d'Afrique et à la sécurité pour nous-mêmes dans un monde libre. Nous irons au combat à notre manière et nous serons accompagnés par l'esprit des millions de nos martyrs, de nos ancêtres, torturés et brûlés vifs pour leur patriotisme. Et dans cette bataille, nous briserons l'ennemi et apporterons le salut à notre peuple. Président de l'Assemblée provinciale de Congo démocratique, Telemeli, envahissement, il y a ville, il y a Goma, na Mapinga, il y a Rwanda. Nanzela, il y a déclaration na bango batalisi soutien na mokonzi mboka Félix Tshisekedi, pe na Mapinga, il y a École Congo démocratique. Condamnons avec la dernière énergie la récente offensive menée dans la ville de Goma, chef-lieu de la province du Nord Kivu, par l'armée rwandaise avec leur supplétif du mouvement rebelle du M23. 2. Apportons notre soutien total au commandant suprême des forces armées de la République démocratique du Congo, ainsi que de la police nationale congolaise, son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, chef de l'État. 3. Apportons un soutien et un réconfort moral à nos frères et sœurs du Nord Kivu qui vivent en ces moments innocemment une situation qu'ils n'ont pas voulu. 4. Réitérons notre attachement au principe sacro-saint de l'intangibilité des frontières de la République démocratique du Congo, hérité de la colonisation. 5. Soutenons sans condition nos militaires de FARDC au front, ainsi que le vaillant compatriote Wazalendo. 6. Demandons à la communauté internationale de prendre des sanctions sévères à l'encontre du Rwanda. Et pekisami na bapanzi sango pe ba media ya kolobela bitumba ya est soki sango wana bazwi yango na source officielle te ndingisa ezali ya CESAC oyo epekisi na makasi nyonso koloba ete Goma ezali occupé na ba Rwandais. Christian Bosembe atalisi ete moto oya koloba bongo justice ekolandela ye pe soki ezali media bakokanga yango. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Famille régnante na village Bingi Bingi bakebisi ministre provincial ya intérieur et sécurité na bourgmestre ya commune ya Nsele kolandisama na imposition ya chef ou azali na qualité te bazui communauté congolaise mobimba a témoin soki mobulu pe makila etangi na eteni wana ya Kinshasa Chéri Chitenge pe Frank Mbo Nzola Meso bakozala ba responsable pambate na Bingi Bingi mokonzi ou azali na pouvoir pe légitimité ezali Willy Mukoko Mabiala. Nsango ya mokanda wapi ministre provincial ya intérieur ville ya Kinshasa apesi mitindo pona installation ya platine na village Bingi Bingi na commune Ntele et yambami na kanda makasi na bakolo pouvoir liboso ya bapanzi sango jeudi ba famille Makwala Mbundunu Mukoko Pempumu Lweme liboke lokola motomoko ba telemeli décision ya Chéri Chitenge oyo etosi te coutume pe volonté ya famille pona famille régnante. Ministre provincial ya intérieur na bourgmestre Frank Mbo balingi kocha mobulu na Bingi Bingi. Décision na yé baza na complicité na bourgmestre. Ça va créer une sanguine de sang et que bango bakozala ba hauteur ya makambo guerre kosama na kati na mboko po biso famille to yebi chef to tiaki ezali Willy Mukoko Mabiala. Tozo talisa bango libela ke ba yeba
boulot bango baza ko tombola wana lokwa o eza na Goma pendant que président ozwa ba stratégie bango balingi basalo ya bango o ministre azo pesa injonction et pas ya bourgmestre na ye pote baya ko installer Platini oyo bango bakosala soki koti na kati ya mboka il faut subir d'eux-mêmes les conséquences ministre na bourgmestre na ye wana tokoyoka kobanga te parce que nous sommes dans nos droits. Cherichi Tenge abengami ya kolongola décision na ye pour kobo ya ba tension na capitale. Makambo yozo koyo na kamwana sapu ekweyaki ba autorité fo baye baka yango ememisa milimo ya batu ebele mais awa bing toza na kati ya ville tokolinga te désordre esala malisusu ya makasi tolingi yango te yango tuza kosenga na bourgmestre Frank Mbo na excellence Cherichi Tenge yemoko mutasalaki mokanda yemoko pe muta capable ya ko retirer document na ye parce que ba induire na erreur. Famille régnante et telemeli pe lokute zeli kotambola na kombo ya chef Willy Mukoko Mabiala o azeli maboko pembe pesima mokonzi mboka Félix Tshisekedi oyo bazo montaka bakabali wana pouvoir baleka ngo na lokuta te ah na kata bigi awa ba milice ba mobondo o ba M23 Willy bien kazali mona mokazali mfumu est-ce que akoko gérer ba M23 akobanda ndenge nini botika lokuta soki bakambozo luka pouvoir omoni côté ya pouvoir ozo kokate ke na sala mwa kabali moko po bakanga yenga na kokota wane ko simba te. Investi na 2020 chef Willy Mukoko Mabiala azali ko développer mboka pour na leadership na ye ba hôpitaux ba école maya peto et comment na disposition ya population ya bingi so melelo yo gwila koti awa to moni mwa mboka efongami lozo wote laka kurekota mai se koti bino batamukire balingi nini botika wila vanda tolingi bambulema papa mabate platina zumboko yote aza muto wate légitimité pe légalité ya bokonzi ya chef Willy Mukoko Mabiala na leadership na ye nde esala ete apona ma président provincial ya ANATC ville province ya Kinshasa Tembezate Tolobi Tiboko Yoka. Koma kololo pango na $1500 ya pamba kasoko futa be $500 mususu kolanda moke soki po lingo koma patron babus ya sika 00 km zali kopesa maya nyongo na ba moto na président Ziko Mukanga. Soki olingi otika kolotaka kololo pango na suka ya sanza pe kolongwa na vie ya kilocataire na Kinshasa, président Ziko Mukanga Makila Lumumba acheli bisomi bange na ba concession Mukanga 1 na commune ya Ntele pe Mukanga 2 na commune ya Maluku po okoma kololo pango na ba concession na ye lopango ya 20/20 ezali na $1500 ya pamba kasi okofuta avance ya $500 ya pamba o etikali okofuta moke pendant 12 mois. Avantage au kozwa nulle part ailleurs na ba concession Mukanga MPD ba dépôt ya mabaya ba dépôt ya ciment ya batol pe ya ba barre de fer nyonso ezali sur place pour faciliter construction na yo ba forage ya mai pe mibange na ba groupe électrogène ezali pona ko alimenter ba quartier Mukanga. Avantage mususu ezali paysage ozali komona lokola kaka na Ottawa mopepe kitoko na yango. Ba visite ezali organisée jeudi nyonso na quartier Mukanga 2 na commune ya Maluku pe chaque samedi na quartier Mukanga 1 na commune ya Ntele. Kasi pona kosilisa chômage na RDC, président Ziko Mukanga aye na opération comme patron. Azali kopesa moto ya 2 pneus na $1300 ya pamba, avance $400 ya 3 pneus na $4500 ya pamba, avance ya $2000 ya pamba. Pe ba bis ya VIP ya transport na $30000 ya pamba, avance $10000. Ozui bis ya sika 00 km o etikali okofuta malebe kino na suka. Adresse tozali na deuxième niveau ya galerie Efra na numéro 42 ya avenue Victoire, quartier Kauka na commune ya Kalamu. Kobuka na tendeko opportunité epesa melio na président Ziko Mukanga Makila Lumumba o azali kokokisa vision ya chef de l'état Félix Tshisekedi na président Ziko ki locataire pe chômage et sili na RDC. Tolobi Tiboko Yoka. Au Niger, Aden C elengelaki atelier ya réflexion na mambi matali possibilité ya kokela misala pour na ba personnes vivant avec handicap natina été ba comme mutuya na société pe ba pesa maboko na développement ya école Congo démocratique. Makita o esangisaki ba handicapé pe batu ya mayele ko uta bipai na ngomba mokonzi Kinshasa ezali na litomba ya komanyola na mozindo mikakatano ekangaka développement ya bakakatani
pe kotala lolenge kani kolamusa bomoto kati na bango basosola ete kozala na kokoso na nzoto ezali maladi te pe kokela misala wana ye kozwa maloba. Coordonnateur ya ADNC, initiateur ya atelier, atalisaki yambo ba objectif ya onje na ye o ezali ko former, ko protéger pe ko accompagner ba handicapé na développement harmonieux na ba domaine ya éducation, environnement, agriculture, ya emploi pe bongo na bongo pe lisusu orientation ya basi ba fille mère na bilenge bazanga misala. Nazali patron, nazali ko diriger et puis ko bana lelo te banda nazali na mbula zomi na mibale oyo bengali 12 ans oyo na bandaki ko gérer bato ti lelo oyo et puis naza ko continuer nalingi mpe bino bandeko na ngai handicapé bona mokana likambo wana tozali moto oyo nzambe asali tozali na makila tobanga te. Sima ya bofungwami ya atelier ba participants bakabonaki na ba différentes thématiques wapi makanisi ya ndenge na ndenge epesamaki na tina kosunga ADNC ya kolongisa ba objectif na ye. Na sepeli makasi parce que ba idée na ngai ezaki moins limité mais on a vu sur lelo awa na échange eleki lelo et kolisi sur maye na makasi et pesinga pe et force makasi ke na continuer ko sala loko tina suka na molongo ya ba projet ya ONG oyo handicapé comme patron elobamaki makasi mutu na yango ezali kokela misala pe kotombola lokumu ya handicapé. Lokola projet ezali ti na 26 provinces to ko sensibiliser bandeko nyonso o bazana pokoso na nzoto bavana ndako te baluka misala soki bamoni misala ezali te baluka ngai tozana ba partenaire toluka ba méthode belé oyo tokopesa bango misala oyo pe bakokoma lelo iti na société kosenga ezana tina te lelo so sengi mutano ba yete osani mais so zana mbongo na poche na yo wana musana na yo wana makamu na yo ezali handicapé eza malade mais handicapé oza malade te moto akoma handicapé lokola nga na malade te nakosala nyonso nakoteka nake osala bisala nyonso nasala gouvernement nakosanga bango basoutenir biso baparrainer biso kobana na ye moko chef de l'état premier ministre nani ministre mibale oyo toza na bango partenaire ya ADNC président Ziko Mukanga oyo azalaki représenté na vice-président ya ANIPTMC apesaki don ya bachaise roulante mpona kosunga mobilité ya bakakatani. Voilà, merci mingi vraiment. Sikoyo na vie moya kotambola na moya ko déplacer. Ba activité lokola atelier ya renforcement ya capacité pe conférence monene bongisami mikolo mizali koya mboma misala nyonso oyo ekozala lokola busolo oyo kosunga ADNC ya kotambusa malamu misala na ye tolobi Tiboko Yoka. Au voyage na mikili ya poto ezali soldé na agence de voyage Tour du Monde de service. Pour les pesa montagnon sur possibilité il y a kozwa visa pour akende États-Unis, Canada, Europe, l'espace Schengen ne peut pas y aller. Ezo umela Canada. Azo pesa visa Canada. Soki kuna esimbaka te popola makolo yaka kotoyo po temes ezali na code ya déverrouillage po ozwa visa. Moto a découragé au Tendeko, projet na yo ya kokende Canada, États-Unis, Europe pe bipai na bipai, ezali toujours possible et réussir, ce qui osali confiance na Tour du Monde Service, agence certifiée, ou ezali spécialisée na ba démarche ya visa, pe prise en charge ya montagnons soalingi ko voyager. Quand on connaît, on connaît. Et quand on ne connaît pas, on apprend. Tango kuna bazali ko beta banzadi, na temes toro toujours, poso elekakate, kozanga ko accompagner ba lauréat visa Canada, États-Unis, Europe n'espace Schengen, Chypre, Turquie, pe bipai na aéroport. Yoyaka, pesa biso ka confiance. Ndenge bokoki komona na misu, ba lauréat misatu bazu visa Canada, kati na bango coordonnateur ya Tour du Monde Service, oya keyi ko renouveler ba contrat na ba partenaire pour na accueil ya ba client TMS. Sima ya kozwa ba passeport na visa Canada, direction aéroport international ya Njili. TMS likolo, TMS. Tala bandeko na Canada, mboka malili na esengo. Cordo wana na kacha Canada. Ndeko mwana ya Kinshasa pe ya Congo démocratique, kobuka na te yaka na TMS po awa irataka te. Tozali na numéro 5151 ya balabala Kasavubu, quartier Matonge 1 na commune ya Kalamu. Na TMS visa nde visa. Tolobi
Tiboko Yoka. Bokono misu na minu ekomi kozwa lobiko na bokasi ya Fondation Oila na nzela ya clinique ophtalmologique pe dentaire super optique ezomi na rond-point Ngaba esika bazwaka transport ya zando. Eloko neloko ezalaka na ngonga nango soki lobi ezalaki milelo ngonga kozwa lobiko na bokono ya minu pe ya misu ekoki po Fondation Oila ememeli bana ya Kinshasa ya basi pe mibali na bakongole nyonso ba matériel ya génération ya sika pona kobikisa bango na nzela ya clinique ophtalmologique super optique o ezali na ba service spécialisé ndakisa ophtalmologie pona kobikisa bokono ya misu ata oyo balembana na ba matériel moderne oyo ba soin ezali kopesa malokola kaka na mikili ya poto bongo ba lunette tozali na ba verre progressif double foyer pe simple vision ya ba marque nyonso pe pona ba bourse nyonso traitement ya ba verre photo gré anti-reflet photo max pour ba kumbi mituka ba kumbi wewa ezala ba ibasale la kaba smartphone pe ordinateur ezo salama na super optique et siliwana te mobange na cabinet dentaire moderne pe ezali maladie ya minu et sili kozwa lobiko na ba équipement ndakisa fauteuil moderne oyo ovandi netomati na cheval pasi bosana lobiko ezali koya chirurgie dentaire ya ba sorte nyonso ezali kosalama minu ekatana osekaka lisusu te awa minu ezali kozonga mobimba pamba te ba prothèse ya ba forme nyonso ezali kosalama soki minu ekoma salite super optique ezali kosukola pe blanchisserie dentaire ezali minu ezonga kongala lokola mapata radiologie dentaire pe ezali nyonso na prix ya bana mboka adresse tozali na rond-point Ngaba en face ya station Kobile esika bazwaka transport ya zando maladi na yo ezwi lobiko tolobi Tiboko Yoka. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Magazine Kin Live suki awa tozalaki na sengo ko présenter bino ango na kombo ya équipe technique pe rédactionnelle totondi bino botondi sima caméra ezalaki Fabrice Ebengo. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin.